Bandeko batali baninga ya ngembo bana mambo na ngana pesi nombo te bipai parce que aujourd'hui bakwa ko la émission na biso lelo. En tout cas bisa moninga machine yo wana sa avandi na masona biso ya kilo masona biso ya bwania ya musique oyo ngai na bino bana mambo tolingaka. Musique na biso bana 50 60 70 80 90 des mythiques kino lelo yo. Musique oyo ya bwania musique oyo esila kelengite musique to benga nguba intemporel wana. Soko bingi moninga bi machine yo wana sa yé zo akiti vana to landa biso surtout to liker, to partager et puis ba commentaire na bino ko sunga ngai pona poser mituna na inviter na nga mokolo lelo. Bana membre de na mbebi no mutu moko ya bwania mutu moko ya lokumu en tout cas nazana saiko ya mena kati ya plateau na biso na kombo papa Félix Wazekwa. Benso bien akaye est grave. Ngana bien akaye mokitani ya simaro masia. Pona côté ba proverbe, ba côté ba poésie, ma côté na koma na ye penza nga soki dako ka banzembo na ye saka nga mwa yeyeye ni la lobaka na bino. Nde papa wana ndimi lelo na bimoni ba ibisi nga zaya na mboka mokili poto nga bino kozwa ndenge nini na loki ye pe na bolingo nyonso to pe na gentillesse nyonso to andimi to partager nga na ye na bino un moment de détente. Un moment européen de bonheur. Yon te pesi mbote. Papa, merci. Dingo honoré biso, oye na plateau na biso awa, na partage studio pour tout solo là. Bala mama base pila. Merci Mama Shuna, merci beaucoup. Kasi yo to na komi na Kinshasa, uzakapela biso mingi awate. Atako to nyongo ba ko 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 na bakoto. Mais présence na yo awa na mikili na biso na France awa. Eza na Tina. Oui, Tina eza ebele. D'abord, na yaki pour livre na salaki les petits bonbons de la sagesse, il fallait la traduire en anglais. Ah d'accord. Donc traduction c'est là qui se côté ça la la rélecture parce que fait ba coquille ba nous surtout pour diffuser. Tout quoi obimisa. Et puis il fallait là commencer au livre moussous. Livre sur la grammaire française. On dit là on constater que les mathématiques et ça passe mais si vous expliquer bien au bon coup c'est pas on le capable rebelle c'est vrai na mon toujours comme pour la grammaire mais na moni que ba explication des aïe passé on simplifier biso masolo simplifier en aussi koyo donc donc projet dans les bongo mais malheureusement on a commis malamoko maladie yo covid et moni biso passer voilà sikoyo na baki na vendre boyete poko koma ils ont pexé la Covid. Covid ils ont gêné qu'on maté. Magamousou Covid ils ont influence. Mais ce qu'il il fallait tout profiter tout ça la table concert. Croyant on a depuis 2020. On a acquis depuis le le 29 février depuis 2020. D'accord. Tout ça concert boyé. Non tout le monde vient que pekisi ba concert pour ko banga maladie pandémie ezaki les sommes penza. Voilà. Donc si ba toi. Et ça dit que bon tous c'est la casse 2021 tout à l'heure Covid en nous toujours ça l'émission yo mo yebi non musa na biso zongité donc mais toujours concert to tiango lokola le 23 octobre na sukambula totalement ba tu vas vaccin ba makambo pesi la totalement automne soki ekoya suma kasité pour tozongi la musique na biso tozongi la babe on a vandi mikolo pour na kobongisa ba démarche ya ba visa visa ba pesa ngo na ambassade té viser zomanga na mboko bino zokende on est pas autorisation l'ambassade to mimaka ba autorisation batali ba yali kama coup de fil ka ko c'est ça bon te bato bazali en ordre bo pesa bango visa ya on a vani na zozela ba bureau ngo fungama pour na kotsa ba dossier nyo surtout ba passeport bilo to ezali prêt mais kala mingi te na to ba na octobre biso to ozana na salle ni no bongisi biso poto ya ko bina musique. Oui, dans la ville à Lyon. Ça, on a compris dans Odyssée. Ah, d'accord. Voilà, dans la ville à Lyon, le 23. Merci, Ming. Le 23 octobre, on a ça avant. En août ou bien septembre, pour tout le monde concerté, on a la banque. Il faut répéter ensemble pour préparer. Spectacle à Malonga pour la voilà. Et bon, en attendant, tu as une inspiration, une inspiration qui prend en Covid. Voilà, on sait que on coma pour à part à l'anganzembo, ça peut écrivain. Oui. Mais qui a l'anganzembo, puis ça peut pas la mambo. Tu qui biso ka ndenge wana tayo moko. Ata moi le boumoko la mbeli biso tieto c'est pour la paix en attendant le 24 octobre. Le 23 octobre plutôt.
Oui, na BBC nzembo ya sika. On a miliki. Ah, d'accord. On est nazo pesa honneur na bino ba maman. Parce que en fait na miliki nazo lo banini. Miliki nazo lo baka ke ndenge miliki. Et ça la ke ezo kolisa mutu. Hein, ezo pesa mutu. Mwana mukeso ka bota. Ba vitamine C, ba vitamine D, ezo pesa biso manzo. Miko ya makasi. Voilà. Mwana mukolo nda senga meni. Ah, na lia entrecôte. Aboyela ngai fuba. Aboyela mwana muke azana besoin minute. Meni na kaka moko wana kaka. Miliki wana kaka. Miliki kaka, miliki. Ya mwana na bagino tikana yimba nzembo yo. Na sali tolo ba comparaison ndenge miliki ekolisa mwana na constater que bolingo pe ekolisa mutu. Donc na nzembo na zoyimba boyeke na lingi mutu moko, c'est-à-dire moi si azoyimba mobile alobike na moni miliki ezu forme ya mutu. Donc nega miliki za kokolisa ngai ne pe bolingo na yo e bano kolisa ngai. Mais so pour remarquer mama Shuna au mona ki batu bashaza mingi bizaleli peso ba komolinga moso za omi ya cigarette ngalinga cigarette faut tikati pourquoi ça cigarette na kokati so ko lingo zala mama Shuna tika cigarette simple. Voilà omoni ngana zo ba tanto zokola omoni histoire mo za na kati ya Bible olo bakie mukolo Adamu aliaka mbuma nzambe tanga tuni oza wapi ote a constater mba moka zaki bolumbu. Voilà na constater que biso petant to za kokola zoko na sona ba couper mais tant ko lingi muto comprendre que couper ça va bien te na makama bolingo. Donc vraiment il faut pantalon quoi parce que moi na pe quand même na élégant quand même yo bomoni que rendez-vous o na couper simba te boya boya nganoki mona yo moko mo repasser ba yo ko la ko repasser ba ni ako ta ko defa pantalon pa moninga tala ka dans la kankar moko be pesa ngama mbati na maka bien même bino pe ba mama au moins nous occupons ba maquillage te même ko lo linga ka mutu boye yo wana comme spécialiste ko bokiselo parce que ma ko ils ont ta poussière il faut tiamma mafuta donc vraiment donc on a bagino bolingo ndenge modifier la vie ya mutu eza pe ndenge miliki ekol sarabiso donc nzemo na imbika pona miliki voilà tout la ngonya bande ko batali tout la ngoba exclusivité na kati ya biso na ngembo bino bana mambo botala nzembo wana pe bo commenter bon to zonga l'émission la biso. Bana membre na kanisi bosepe na nzembo ya miliki basale biso ba mama kasi nazana mwa motu na moko ezotungisa ngama muke na zuyo na ba commentaire yango miliki ozo yembela biso wana ya kobele ya nido ya belle hollandaise to miliki nini ezali miliki oyo ya mabele ya mama yango za nutritif yango inde ezala bio yango ezala na ba OGMT au organisme génétiquement modifié yango ezali na ba pesticide te donc miliki ato meli po ba ezana bana musu ba ju chance wana te ameli biberon akolo ameli ta biberon mais suko nango ezali kaka miliki kaka wala yango ndi na zoyemba yason papa Félix Wazekwa ex grave biso na émission na biso bingi ngembo bana mambo za émission bwania ya bakulutu alolenge ya mama angebi na mama akanza ko to ngaka ko beta masolo ye bandeli to bandenge nini de ko découvrir yo pe ndenge nini no ofungami na masolo ngwa musique s'imposer au comme incontournable la musique ya biso ya Congo. Merci. Kasi nakati ngembo baimbo ka bangi bayeba. Est-ce que pensa na bolenge na yo pour mingi to ko découvrir ngai personnellement na découvrir papa Félix Wazekwa comme na membre na émission ya Club des Stars pa mami Lela tango yimba liboso. Nazaki pembe nzinga wana na ko découvrir que non artiste moko ye banze monesa ndenge nini ika so W boy na ko découvrir pour maloba loba ki émission na captiva kingai donc autaki poto aye wananga mais siko il y a yo so découvrir ndenge ni menga zaki bongo mais to ye banane avant to yebita masolo ya poto ya étudiant moi na classe akomaka ba écrivain makama makasi wana
est-ce que yazaki ngembo lokola biso? Oui. Oui, omoni ngai nakoli na matete. Nabotami na matete, nakoli na matete. Tozalaki na babar mibale na matete. Bar moko komona ngo ezalaki Confiance bar. Na mosusu Méridien bar. D'accord. Wana quartier pe matete na ba quartier Mongo, quartier Kingali. Nga naza mona quartier Viaza. D'accord. Sikoyo Méridien wana ezalaki na Bantando. Confiance wana na Mboloko. D'accord. Donc place na salaki carrière ki ngembo pene yango wana. Siko ba orchestre ya ba na quartier, orchestre ya mikolo ya ba Kale Jeff ya ba Viki Longomba to ya ba Bela ezako beta to yo kingembo na période nini 70, 80, 60. Si tu es biso penza na moi géographie oui, moketo yeba. Oui, c'est-à-dire que kingembo ça maki mingi na période Bela. Bela so beta, so ba ko beta na matete. Wana tuzota la sikoyo Emile Soki. Wana biso sikoyo kingembo penza quoi, c'est-à-dire que bozana ba Emile Soki la soki dianzenza ta on va c'est-à-dire ma authenticité par là. Voilà, c'est-à-dire que toza siko na ba claustra. Soit au matin moi mir boye, soki pe film boye ki mingi bokiti lisusu. Bozeli susu muta film mutanga osala to bien mo matin. Et qui va passer. Bakinga ba bazaki te tango na bakinga ba kanga bino bo ko donker na ba mir voilà. Donc, le concert est à Tongo ça. Ce qui concert bandi, et on a vigilance à Makasi. On a besoin de d'accord. Vous êtes là, 1h, 2h du matin, et puis ambiance déjà. On a payé la place à l'hôtel à la claustra, et ben nous monana. Bangemo musope balembi, bazongi, biso sukotoye. Ce que papa nangai, ozaki ngeme no age ni penza po yo ya ba désert wana bon ba boti ba lo batali kabote ba pekisate ba papa ta 1960 ba ima tata ba papa ba vielu. Wana bango basi balali. Bango pe po bokela la nzela moko te. Mais yo oyebi ke na ana rendez-vous nangai bela ko beta. Stukas nazaki ngembo Stukas. Ngembo ya papa Wemba. Donc ba orchestre ozaki na période wana oza ko beta na matete. Nazanga ki voilà. Donc, ils allaient dire qu'on a un esprit. Parce que, au cas où foot avait bio continue à aller concert bien. Mais qui n'est pas à moi de charme, la charme, na beaucoup. Il était là au moment où ça. Neti monsoneza na nzungu bozo sepela ko ndeko yiba yango leba ochaka na sani olia. Oziki pe nazo yiba kona moto wana osaka. Ozo na sentiment na ndenge wana. Donc biso siko to tala ba concert. Mais na période wana na remarka yelo ko mo ezalaki. Yelo ko ne ezalaka souté. Tant so ba concert na ebité pour nazawa na Souza, mon Souza, ils allaient plus âgés, peut-être à confirmer le Kowana. Bah concert à période wana, au moins nzembo moko bazo betango deux fois. Public ils ont réclamé. Ça dit que zaki on comprend te point zaki bongo. Au moins nzembo bobeti nzembo, ba beti nzembo esili, ba bandeli yango lisusu. Oh. Donc na ebité soki batumi baseranaki contre mais ngai o ngana fifa ki pe parfois za kozala bongo. Mon nzembo moko orchestre répétango deux fois. Mais bandeli na katikati to non, abeti yango asisi bandeli yango lisusu. Chaque nzembo so basiso betango babeti yango lisusu. Babeti yango lisusu bon. Na ebité eza mais ce style époque wana ezaki public ezako senga ezala bongo na ebité. Bon peut-être ngana za na monaki peut-être bazaki na répertoire ya nzembo mingi te. C'est possible pe. Répertoire loko ezaki munene te. Papa na bon bakali Jeff na ba Franco bazaki ba répertoire ta milai na ba Rochero te bango na tela kozala ngemo na bango te. Ah d'accord zo ba bilenge ba la ba 70 orchestre o ezako beta na matete. Ezaki mingi ba Stukas bazaki répertoire ezaki na mingi te mona nzembo moko ba bandeli yango deux fois ti pona ba ko meubler temps pour concert les kamalamu. Donc na à partir wana na aprena ki pe mingi. D'accord kozala ngemo pour ozomona sikoyo ke musicien azalaka propre po ezala ndenge nini moko mosusu nazoyeba concert mo ezalaki ezalaki concert ya Grand Zaiko ya Manoku wako omoni penake wana sikoyo agc pusani déjà nazalaki na posa akota concert wana te nayaki mpe nayaki na posa nazala ngembo kaka mais nayaki na posa akota concert te mais mutuka ntango ekangami defao ntango akiti aspect ya defao na bilamba lataki tellement na monaki on bete na bite na ke sokola po fona kota na mona bi parce que ya neti na moni étoile donc ils ont la ça dit les extra les gars ça mona mobali là tellement la mobali non mais garçon ningisi yo mais comment yo moko moni moninga no mobali obi non na moni o eza moni ça te obite fera ki no sokola benini zanga pe na ke sokola na kota concert oyo
Comment dire er mo ndenge wana sikoyo bani ko kota ba concert muke ti na yeko sala siko orchestre penda. Ah, mettez-le au solo. Donc avant il y a pour ça orchestre. La salle penda orchestre comme on a ngoza ki Kin Verso. Bala mambo so découvrir nanga. Kin Verso siko yango pesa ki biso avantage nini. Au lieu na tika la kozala ngembo mais to mo beta siko ba enlever des rideaux. Il y a orchestre wana. Vous avez moi la classe, vous avez m'entendre la tango wana. Orchestre les sous. Papa le baquet le côté, maman le baquet le côté. Non, moni lelo. Attends tu te donnes la matete. Mais quand même ça moi la classe français belé dans mon corps c'est quoi. Ah, ça dit que au moni lelo par exemple na poto. Bino ba maman, na ba papa lelo ba ko kene ko tika bana na ba on foot. Oui. Mais kala yo solo bina ndako na mnezo beta foot na ngwa kwa appuyer. Wa appuyer te, tika makambo ya kene classe. Tika kene classe maman balé mais ko ça ba million. Le comme pena yo mo sokoli mono pa kole mafuta ko tina voiture yo ko tika na foot parce que yebi ke makambo yo bongisa bato si période wana biso to na malchance ya ki période oyo osombi guitare mais donc ebeta ka so papa zate moni donc so ya zalitende bo beti guitare donc voilà mais ti moment moko na bino faut pena orchestre Kin Verso neti ya recto verso d'accord Kin Verso. Alors ce que tout ça qui orchestre wana yango ne pesa ki suko ba possibilité au lieu bozala bangembo mais bokoti ko beta pena enlever les rideaux tant beta enlever les rideaux ya bana matete so boyena matete quand même orchestre matete za libo za biso to za enlever les rideaux voilà OK parce que tant bino moni to beta ba lever les rideaux il y a tout ça là ba lever les rideaux il y a ba orchestre belé ba Shock Star na période wana ba orchestre belé sikoyo kingembo esili comme siko ke bozana droit pena bozana kati tant bino bosisi ko sakana ba mo tant ba ya ba bongisi 100 centimes pena ke biso to beta ki manzanza ba mo pena ba bongisi sikoyo balance malonga so mi côté là qui déjà petit kali wana zo assister na concert voilà kitoko makasi bana mbo découvrir masolo ngwe biso to kola kini wana biso kini ezalaka nango bien ka bisaka bino kini biso to kola ka ezalaka nango bien kini beba na nkaka masusu lelo mtata génération na bango défendre génération na bango mais ya biso penza tala ba souvenir et kitoko makasi papa Félix Kin Verso enlever des rideaux tango wana na bango komate bon déjà na Kin Verso na zaidi déjà kokoma na zo sala banzembo kutu banzembo mingi na sala na Kin Verso nanu na betango kutu te ezaka bato bisanga menzembo bisango koloni na bité wana to tala ngwa après ozala bakayi wana chilibo te baninga oto beta na bango bazaki na bazana na mutu d'accord mingi bazana ndamu penga mona yebaka mais siko na zo mona na écriture lelo na mona place na ochango te contexte est changé bon bazol ba te so to beti nzembo yo sala bien le temps passé ne revient plus donc nga na zo mona ke no on ezaki écriture nanu yako ebandeli ya bomona voilà ce qu'on se retrouver dans boka poto ndenge nini oui donc et ko sala maké na 85 na ye na poto tant na komi bon na yaki d'abord le classe la classe na yiko na classe donc nazaki na cité universitaire kuna sikoyo pona na bebisa talent wana ya musique te nazaki na cousin moko bo malheureusement akufa comme on ezaki Thomas Vita moko mosusu na ville ya ville juste au vandi boye ayena de guitare moko ya sika moko ya kala alobi pena boye alobi moni ba guitare mbali moko za sika moko za kala yo olina peso Vita guitare wapi ya sika to ya kala omoni question na moni bizarre nga na bité pesa nga ya kala pona moni ti ya sika lemso ba bon oraté obangi ozanga guitare poni kaka bibo na poli oyo ça va problème mingi te pour moi ozo mona ngopena ke guitare oyo eleki oyo mais na préféré na zo o wana ba leki yango babino na préféré na zo ya kala bité ça va olobi bien zo o ya kala oyo mais ya kala ngo siko zaki na avantage ya ki na ba corde ya nylon alors que or ya sika on zaki na ba corde siko oyo to benga nini en fer quoi ba ko ba masolo banga na yebite o bazo kakaka siko on nylon wana na bina yo guitare wana ezalaki lokwa ndeti apesaki nga siko vie oui ça dit que guitare ngo so na simbika bo nzembo ye so na donc ça dit que position so mélodie zo misa banzembo inspiration comme guitare yango wana na banda carrière yango wana pe na komaki parolier tina ndenge na pesi bato banzembo kaka na guitare wana mais ko saba na période moko boye na mona so guitare ngote ebungi nazo mona ngo suti mais la guitare ngo pa wapi na loki susu cousin nga wana
wana nga mosi na komona orchestre na yebisiko nde basomba ba guitare naza déjà na ba instrument mais susu loka guitare na nga wana ebandeli wana susu na nga so ko bididi yesu so apesa nga so mususu oh lolo po o nga nazo somba na mona ngo eza lokola ndeti ka simba te eza na puissance neti ya yete na luki pa sombela nga mususu ti na ndenge pe awumela guitare kufaki donc guitare wana yeba te so ke na wapi mais inspira ki nga mingi guitare wana donc pona kobungisa loboko te na baki bon na cité universitaire ngai nazali kobima te nazalaki motu kaka ovanda guitare na yo banzembo ezoya komini wa français nazobomba kaka na bakasete tititititi nakomaki siko na banzembo ebele okomi na banzembo ebele likambo mpo osala nango mpe ezoyebana kaka te me nabi tika ezalaka kaka wana ozali na mwa kaye kasi te to bapapier duplicateur oza kokoma yango nazokoma en même temps nazokoenregistre yango mpe na bakasete toza kotia bakomane toza bajanspile yango wana voilà yango wana mais sikoyo omoni babande mpo lelo génération lelo bayebi yango su mingi te mais ezalaki na bakasete boko tozosala biki soki ebebi ozosala biki voilà yango wana nazokoenregistre sikoyo nazosala ndenge nini naza na 2 radio cassette awa soko nabetaki guitare na yembi nazwi na tie yango wana nafungoli bandi kobeta awa na bandi koenregistre na bandi obeta susu guitare mosusu na bandi voix mosusu c'est-à-dire que soki nasilisi okanisani tobeti bato ebele zoka nga mona aza kosenregistre kaka nayebi ke molenge na likambo yango mpenza ezo mpe na journée mobimba mpe omona weekend eleki kaka bongo donc empêche yo kende babisika mosusu ebelebele papa waze kwa osali banzembo otie na radio cassette otie na bacassette obombi ya moko na bango akoma nazoyoka yango oyi banzembo na ngai kitoko boye navanda nango kaka boye funa loka mpe bato napesa yango tobeta so lisolo ya mbotama ya ese grave lokola parodie ntango obi nakomi banzembo mpo so ezalaki nakobimisa ngo nga moko na orchestre naso nazongi kini osataki nakozongi na kini verso nanga mais kini yango mpe na kelasi mwa mombulu banzembo kitoko boye nabomba kaka na kati kaka ya tiroir naloka napesa baninga bayimbela ngai sikoyo mpo okutana na bayeba koki koyeba banzembo wana mpo okoma parolie na bango peti so nano periode wana elekaki ndenge nini oui donc eye kosalama nazalaki na ami moko komona ye ezalaki Raoul Dongala na asakufa na regretaka ye mingi en fait ye motu quelque part aza komotive ngai d'accord c'est-à-dire ye lokola kovanda na Belgique ngai naza na Paris so na ndenge kokende kotala ye il faut nami composele banzembo ebele pourtant na komana bana ye mon cher tala biloko na sa mikolo oyo yisiko plaisir na ezalaki ayokaka baide wana baide banzembo na baide mona obiki ide ça bien donc ezalaki makambo kaka déjà makanisi eyaki makambo makanisi alors période moko na préparaki cassette na bi cassette oyo na memela ngo Raoul ayoka biloko na sali pona ayaki sir na biloko na salaki tant on a commis pe na tcheli pe ayoki na ye mais quand on est dans la Belgique wana lisolo moko ye que non papa Wemba bazobeta concert moko na Kofi na salle moko boye Madeleine c'est la salle moko Madeleine na Belgique wana bazobeta salle moko on a dit bon ça va na pe concert ango mais idée na ngezaki nini na memi cassette na ngana na obi na kolingana tikela ngo papa Wemba na yoka banzemo yoka ndenga nazo travailler na lingi na sala parolier to travailler na yo na tchango na poche na ye na Madeleine mais siko tant on a ke na loge ya papa Wemba poda ke ko pesa nzembo wana ba tu ebele donc ça dit que moyen kuto ko ya zaita ngona idola ba jeune pinza moyen te kolo sapologie moyen kuto pousa na te ko oya ka sunu mamba banzembo na yiti so nga ya ba gudeni moni mais tant on a ke na loge oya Kofi ye bato baza na bango taza na ye moko d'accord omoni soko ndenge bandaki nga na bi bona profiter na pesa ta ye mana mona solola na Kofi parce que kuna na moni moyen te bato baleki mingi na bimeli ndeko na nga na yebise nga na bine bon nga naza parole na sala banzembo donc d'ailleurs kutu po ondimela ngai nayokisa yo donc peut-être topesa na rendez-vous comme ça na kopesa o cassette toana toza na Belgique mais ya zova na pe na Paris comme ça bongo yoka yango gabino promesse alite yaka lobby na hotel nga na vandi apesi nga kombo hotel wana nga na yeba pe Belgique bien te amina nga na Raoul amemi nga sikoku na hotel wana na mati tina yoki ko faire lobby
Donc avant que s'occuper de la cassette, on a dit, est-ce que vous avez un mukete pour parolier pour on s'en semble au comme on a beaucoup comme un peu sous kanda. Parce que nous aimons on a yemba qui na maman wana. Maman abitika. Comment on a zakini? Non, il va sauter. Ah d'accord. Ah pour les amants comme yakala. Mais na yebi ke tant muto albino suko yemba. Je banze mobile penza tanze bongo ta mélodie ta mo acapella po. Biso peut te rata moi hein. Tenzembo wana comme tel na yeba ki sauter. Na yebi so yakinze monini. D'accord. Mais na yebi ki maloba na loba ki wana e touchaki. OK. Moni malobo yo ya makasi ya. Abi te me na moni ça va déjà. Mais ndenge po yembi wana na moni te bobeta guitare. Na yembi. Mais le gars il pas eu musala na ya moni ke muto nenga zo yembela azo vana na note bien na oui na bi pe ko beta guitare abi oui parce que ne yembeli na yo na sentir déjà siko to sa ndenge nini biso ne to mutu na siko ne to ko kutana lisusu na bi no ko mitumisa guitare o yemba pose la toujours nga bi ko mitumisa te musala na ngeza na kata cassette o zo cassette yoka numéro na ngai yangoyo ye pa pesa nga numéro na ye ya Paris wana ba portable ezaki na note to benga na biso mama moko boso moyen zali to kutana moni tango ya kenda isko na cassette tanga yoki siko ya comprendre que non allez siko to bani ko benga na non mon frère yaka na ndako yaka na isko na guitare na ko beta na misu na ye parce que ezali conseil o lelo na ko profiter na pesa na bato o ba travailler na ba parolier o moni parolier po ye ba ke eza banzemo na ye moko fo pesa ye commande moni yati ke neti bo mwashuna na yemba mongo te tala banzemo za ngai te on se pesa ita zoki pa moto neto beta na kin verso kasi mutu pa ko zo ba composition nga akebi milongo ke ngani na sala kia yene mu na sala kia sikoyo tanga moni yo zo yemba yo moko abino par exemple ko sala loko moko sali boya mona mbamo ko sali yango accompagne ke mutu asa biloko na ye ye moko pinza voilà relation suke bandaki bongo wana sikoyo vous travaillez naï papa nangai télévision za radio te omoni makambo ya yona ndeko no kofi biso bana mambo lokutama bete yoka mingi mais biso tozaka pe bata polémique te biso tozaka soka balanga tolingaka balanga nzembo tolingaka banzembo na bino makasi biso pe posala biso délire na biso kaka na osukola ko yeba nzembo Félix Wazeko na ko sukola basali na ko yeba nzembo Félix Wazeko na okuma mutuka na nzembo zo beta na zo nga wana na autoroute moko bonna ko lambela papa bilo akolia nzembo wana so fimbu nga wana maniko bina na nganga moko de to za boda ba robo e masusu kuna benzema chebi nga na cheka fimbu ozo mona biso bilengi na biso ne yango wana tout à fait mais sikoyo sunga biso to yeba tango loba kopesaki ndeko na yo alanga nzembo banzembo biso toyokaka banzembo wana mingi banzembo mosusu baninga na nga bazana o bakola na nga bakomango na bakaye de plaisir wana tozala bana balise banini oma banzembo pozo komana kaye de plaisir yo nozokufa nango mpenza oyebika ke no nzembo moto azoyemba ngo nde ekolo nzembo wana maso pesa nango yango bongo te rétablir biso vérité toyeba ta moko ata mibale kaka pole na koyoka ngomba la sima na bite nzembo nazoyoka mukona ngo penza akomaki maloba wana ezaki fulani pakala oui omoni na ko expliquer loko moko avant na répondre à question na yo c'est-à-dire eloko zo boma lelo musala ya ba parolier ezali nini tango yo pesi nzembo pa ya mutu ozana ba condition yo pesi lié d'accord normalement comme nzembo na ye oui ezali tango tozana ba polémique de na yo na lobi nzembo boza ya ngai donc normalement na zana droite on comprend d'accord parce que tango pesi moment ce que nous tona sur la polémique te so na loba niti nzembo bozali ya ngai ezala kwa niti on est que bota sous mindondo voilà parce que en plus de ça au BBC Alliance ya lokwa au BBC Alliance na so mwana oyo au BBC loko mo solo laki parce que na moment wana toyoka na ibongo te d'accord so tozaki na période oya polémique alingana somba moko ndeti boye allez etaka polémique kaka mais toza na moment ya polémique te c'est bon to comprendre parce que po omona na album ya mutu lokola Koffi Olomide na 5 personnes oyo ya remercier ati comme Félix Wazeko so wa remercier 4 personnes ati comme Félix Wazeko de ce que mutango quand même a salaki loko moko ya ki artistique oui mais papa na bosolo na bosolo papa yo quand même bopesa ki ni bosola ki na ye bosola ki ba condition pour le ba parolier mingi
bapesa banzembo na papa Wemba bapesa na bakofi bapesa na même intana tanga rochero par le parolier azalaki kale Jeff azaki na ba parolier na ye talaka ba vikilongo bazaka na ba parolier na bango mais sikoyo na kati ya cassette radio cassette to na 33 tour to na 45 tour au mona kaka auteur compositeur fulani to maka bosaki na nga kukute sima mikolo mona mutabimi kutu fulani ngolo biona ezaki ngani na pesa kai mais papa siko comment ko pa ata na kala wana sabaki na mazadis sabaki papa po pika tako ko sala makamna mo kuna ba misika ka nzemo na ye menzoka nezaki na ngo ya ngai bolela ka mingi bino ba parole na likambo wana pona kubongisa likambo wana zande parce que sikoyo ngala ko yimba na ngamu nzembo boye donc il va sauter ça parce que aujourd'hui moi il s'engage zati parce valeur ya musala ngwa bino boko bongisa ngo ndenge nini oui na sepe na mutuna nayo mama Shuna c'est-à-dire que ezali pas na biso ba congolais et bima likambo loko na neti soki mutu nzembo ya mutu po mutu na za incapable ya kusala nzembo pas forcément te ndenge bimela yango na ebima déjà lokola neti ezali soni ko nzembo ya mutu eza soni te zalo ko na nena mona ba artiste mususu oyibi ko lo ba français bien te siko bazo poser ba question en français mais loka interprète ozo ka soni poni ni faut lo ba français ya mabe ba seka yo faut lo ba keno pour le leso na meto zakala na bino bien te donc là c'est français zelana benga batu bazalia na zawa na ba yuyu kabuiko ba Fabien Kabuya ba malo ba français na ba anglais bien so ezama ngoma ba anglais kasi Fabien ozala wana lo question de ndengini alobini na lobby parce que les lois yami mutolo la Messi argentin wana a ça les fort le français jamais a le bano na muno na bango lobby clair ça la ta faute té biso suko par complexe au moins le ça mentalité du congolais ça dit que ko zwanzemo ya mutu neti par exemple tant on a commis parole à papa Wemba ngai mona réfléchir ngote ezali yemoko tanga so sala émission solo bake omoni nzembo yo moko bongo mutapesa ngai so ngamo so na bata masundeni ngo bata mate parce que yemo ko sa bimisi secret ça le bimisi secret mais tant ezali que tant on azo pesa nzembo albi ke febi ebezo mana komona ye za ko neti batu baye bate na ko bebisa ninyo wana te surtout mutu kwa papa Wemba na banzemo na pesa ngambo donc sikoyo dans son sambongo donc faut faire naka nye mais tant yimo ko na plaisir wana lobi lisusu pour album wana pesa papa Wemba za banzembo monsieur bana membre penza album wana Foridor soko yoki eza jeté blague te malo beza na kati kunanga na bito soko yoki ndako kundola ngo wapi mais eza soko vani boye moko wansu ngaza kaimo bana membre sona soko kango bona tino no stop ta vani na réfléchir na zongi si play kati so stop c'était papa Wemba kufi to kolela matanga miso so miso tanga biso bazo papa batikelo ka malonga te ndako eza ndako ni bwa bona siko nzembo moko zakata Foridor azo bakeno na ningaka mbala na ngai na ningaka bandeko na nga na ningaka viva na ngai na tikaka boye siko bana mama bino boninga tika nini avec héritage na tiki boye pona parce que bozo bino bozo saba pona nini nazo so nzembo bozo manti ba niveau ndeko wana siko album wana makasi wana bita yo so bana mama tabino moto ko tike boye te quand même tabino mo bo c'est pelate nyataka biso basola nande album wana na mpe bita biso no composition po yimo ka sa fungola basolo ipo fungola basolo to bi keza ya yo Foridor écriture ya yo papa expliquer biso no banzembo na pourri et ya banzembo makasi vraiment merci beaucoup. Donc déjà pour nous on a biso bon comme on a Gilles Maswa il y a azali proche vraiment ya papa Wemba donc ce qu'on a période on a to comme na ba année 92 93 papa Wemba azali na baisse auti makambo ya Peter Gabriel de Silia kitimo muke akomoyimba ba Maria Valencia voilà ezaleli na yo Maria Valencia wana sikoyo biso ba congolais to sepelate na ba fa wana biso to sepelate to bi abungi rumba esili omoni alors sikoyo Gilles Maswa albi non tozana mwana moko ya matete waze kwa yende à travers na Kofi azali parolier ako travailler na Kofi mais ayape apesa pe vie pe banzembo pe sikoyo vie wana Gilles Maswa ne mutatu vaki ngai abi yozo pesa banzembo na ngambo wana mususu bongo sikoyo pona vie na yo Rosa eloko monte bo talatiko zomona ke situation ndenge ezali eloko na sepelaki nango ezalaki humilité ya papa Wemba
tant que tu na épargné ba détail mususu et salami ke il fallait tukutana ce qu'on a bureau à Gilles Maswa ngana zana guitare to vandika biso misato papa m'a lobi phrase moko touché nga mingi alobi Félix moni mungongo ezakaka eloko ezosanga nga sikoyo écriture banzembo omoni artiste munene ndengo wana ami kitisa ndengo wana na bimisi na misuni oyo il fallait pas que tu na pesa ye moni ezalaki nabi moni mutsoa mikiti boye il faut se pesa ye c'est vrai na oki moko vieux le maso lobi Félix sala musala na osiko papa mbaye moko ayoka en direct bon guitare mamo ke bandi pa na bandi na moni bina ke non o ezali banzemo na ye moko po azobeta na guitare azoye mbambala moko ezali te ko bozela soki ndenge nini esala misiko ke na yembi tant on a papa m'a beti makolo lobi vraiment obi ke oya boso na yeki na radio cassette bolobao pe oya olobako talaba vie kuta ezaki déjà na radio cassette parce que banze moi ke na ye abi yo moko zonga na ndako tilanga ngona radio cassette maloba na opesa moi compliqué ozoma banze mo lokola banzeta sekoya wana déjà ezosala ke papa mba ayebaki yango te et puis c'est pas n'importe qui ayebi nzeta sekoya c'est vrai faut vraiment culture moi un peu avant voilà sekoya ezalaki nini sekoya ezali arbre moko ezali acacia siko na désert kuna na Sahara au mona place moko ezalaki banzete ezali te mais nzete wana ebotaka yango wana ka yango moko kaka c'est nzete sekoya wana ebotaka yango mona kati ya désert ezalaki événement ya munene bato ba comprendre te mais nzete ebota ndenge nini parce que tout autour eloko ezate végétation ezate kaka ye ya mika voilà lelo nzete wana au mona ngaka na ba photo parce que même na ba auto bengi ba na ba image boye ezala pe souté nanti ta on peut katana parce que tellement ko solliciter yango ko luka nzete wana ti nzete pe bunga que papa Félix lobi parce que nzete c'est quoi yango pe di mwana mais ezali des cas ya Sahara de mona oya ba américain kuna ezate kaka ezali lo mo ezako kamusa mokili comment na kati ya désert otali gauche droite nzete mais nzete ebota ndenge nini yango wana nzete wana bon ngana na yebaki yango pona bitanga tanga na oyebaki histoire nzete eza mwa ndenge ndeti babiloko ya ndenge wana papa wemba il fallait na expliquer puisque yenda zoko masikoyo interprète na yo interprète en même temps banzimo mana komo na yi voilà faut ba pe ko défendre yango voilà moni yango no moni ngata na yembaki yango na yembaki kana ba kombo ya ngai mais tango ebimi yi papa wemba zunze mwana achango na kombo ya Gilles Maswa Gilles Maswa oyebi ndenge nazalaki mwasi kitoko sante nzete ya sekoya bandokende sante na ngelanda yo natikala kaka poso papa na bandambo aba souvenir voilà etc voilà donc papa mande asalaki choix wana pour nous remercier ami na Gilles Maswa nenga cheki na relation pesa ke to tele masusu voilà le bino yango pesa ke nzembo wana donc mais ici mais pas nzembo wana album wana faut dire bandeko bana bamre nga moni na robek papa voisin comme ba mi balé to bana ko décortiquer nzembo moko album wana nga zo conseil bino boko yokango so na tchango kate lukango susu tchaka nga ifona benga to ya to décortiquer album wana ya faut dire parce que eza matata voilà donc elo na ko loba yango na papa ba sengi sikoyo na cha banzembo na cassette na ko mape ba texte wana alors ba séance to komaki na ngosuko ezali to vandi biso mbale na zo expliquer ye dit olingo loba nini anene ba mususu pas zo comprendre na yembala moko voilà mais eza lokola mungu ngata zo laksa yo posologie ya kisi ata soko yebi ba yekaka ya lingo ba teke papa mba yeba ki azaki no yeba ya artiste munene yebi nga ko lamba ngona guna yeme recette quand même faka zwa yeba ke lilo ba boye ezali boye parce que yende ba no défendre ba nzembo wana voilà mais siko yo tuko tozobeta sur papa wimba relation na yo na ye tutaka ya ba muzika na te ndi boyimba kabuyo alanga nzembo lelo te mais tant que tu as une bandeli donc on a la simplicité humilité d'ailleurs tout chaque yo mais papa oui tant que personne ko côtoyer oui yaya na leki ezaki ndini nenga olobi wana ezaki pena yaya na leki parce que papa oui bazaki moko na ngai ya 14 15 ans
moni on va considérer on dit que nous sommes lokola mwana moke donc ye atika le mona wazeko wa mokolo te moni même soki bavandi na ba master na ye so le mabana masolo neti ya ba copine ou bien masolo moko neti ça senga neti moi ki mokolo aloba nanga pena lokola mwana moke Félix toi tu vas là-bas oh ngai zo sala nga bien donc ça pena mokolo azo protéger matoyi ya leki na ye à chaque fois na mawa mingi so na kanti papa yamba ça dit que azo protéger yo même oyo ka ba masolo pa pambate ah ba masolo musoko zaneti la Paris drogue moko boye be putulu be likamoko tu parce que là basi ya masolo ba amoni que non mona Félix toi tu vas là-bas mona directement na kei na devant musica malamo na kei aussi d'équité omoni alors donc à chaque fois ça se comporter bon et lo connaît ça toucher nga makasi pour lelo rosa na camarade ya mukolo beaucoup de ma bêtise il passe à la carte na kati wala kaka donc makamu surtout donc ezali loko moko na mona qu'il faut ne tout ça la émission boye ba mikolo okozala lelo amitié qui passe sous acheter moni nazana ba mi ebele o bazali plus âgé que ngai mais bosa ba mi mais er mo foko yeba que respect er moko boye o ya mokolo fa ba par exemple que non des sujets o ko aborder en te place nga nazali o surtout ba no sangisa makamu surtout et ça la bien il m'a protégé beaucoup de ces côtés-là. Et là, on a eu à apprendre auprès à Papa Wemba, humilité. Vraiment, c'était extraordinaire. Bon, sur le plan artistique. Ah oui. À la Kissioté. Mingi. Oui. En fait, Mbala Liboso, on a un studio, et ça a beaucoup à Papa Wemba. Ah, d'accord. Tant que tu as album, on a Foridol. Foridol, donc formateur des idoles. Voilà. Ah. Mais tu as un 10e commandement parce que il y a un 10e commandement. On appelle ça ça. Mais l'album comme on a Foridol. Après ça mon Congo. Au moins un album on a comment 49 94. Donc il y a botama na 49. Si manango album on est bimina 94. Il y a baloli ba chiffre. A baloli ka ba chiffre wana donc alobi même maman Amazon alobaki oza album ya vina yo. O tika la soko sala album aboyete makasi ah yemo mtayibisa ngai abi mère kuta lobi oza album ya vina ngai ça dit que ebimina ba chiffre inversé ya date de naissance na ngai na botama la 49 album ebimina 94 donc papa Yemba était très content de moi même maman Amazon mais ngala zone ya sur le plan artistique vous continuez dans le studio oui. Yo zaki elengi yo zako ko banzembo na yo tout ça bona boy dans le pays ba technique vocale ba technique venza ya ngo ya makasi vous allez peut-être na ngo vous allez ba manque ya moke quand ce que vous mona muntu munene monstre ya musique lokola Papa Wemba ala kisa ki otete ah koto bongisa ma boy koto bezonga ma boy ça dit que au moni ko laksa monsieur za la te ke zo kayena biki te ndengo zo mona mutu azo sala ezo yo kola voilà même na ba répétition neti na ba répétition au moins même jour Nyarko Sakufaki on a appris ça au même moment na Papa Wemba ah d'accord tout ça qui na répétition moko boye na Paris on a ba mère Malou Bazali mbala moko ba yiko yipsa Papa Wemba ba mona moni elongi na échanger ache elongi na sema moi tout monde ngabi Nyarko Sakufia oh là là mamoko ambiance ya répétition ekufi échanger mbala moko donc sikoyo na ba sika ba répétition azotika ngaite il faut na zalawana c'est-à-dire que ça pour mekola azoko apprendre ngai musala mais lo esika siko ezalaki munene pona ngai ba studio pour ezaki mbali boso na kota na studio ezeluka na radio cassette na ona guitare ozo suka wana mais osiko tango na ye na studio miso pene fungwa mina ye ma bon ezalaka nde boye prise ya batterie basala yango boye chanteur pe lokola Papa Wemba ba guidaka ye pe parce que yaki na garçon moko Sélé le roi ye mutazako guider mingi Papa Wemba soka zo yemba et au moins yemo pe Papa Wemba bon c'est là ça va puis Sélé donc yemo azana besoin ka Sélé et pourtant ba chanter à viva bazebele voilà donc Sélé le roi wana malheureusement tika bisope yende mutazaki mingi ko guider papa soki ya zali moi Papa Wemba zo baza à l'aise évidemment na maika munana po yemo mutazaki réalisateur album donc na goza ngopesa mbote te na mutu lokola egeto yeye po yemo mutarandaki album wana possible bat bazo croire sur na Papa Wemba te c'est ça même makasi mais c'est ça même makasi même tant to bandi studio bat bazo yate moni nani o Papa Wemba na studio ah mais Wemba suni moni ga oyo ga biso ba ko hello ni sa Wemba wana ça c'est déjà boy mais siko mo ndambo bato bazo yo na studio babité
il se passe quelque chose dans le studio wana banzembo ya mbalo est différent voilà mbala mon papa mbabe ngalo bino Félix on a un problème batu ba ye mingi pona balima za na kati album comme dédicace na 8 chansons tozana ngo ekoka soute est-ce que moi to baksa mi balete poto baksa bakomwa batu pe la base popo puis ça la teke bakomwe tonda siko 2 chansons na yako baksa na sima wana yango pe mutesimba ki album OK kombo lango nini na yako pesa sikoyo nzembo ya 10e commande beti soki ozako yo kanga examine lisusu kananga voilà na motemeza mondo kitema eko beta tango voilà yango surtout wala so na yo na kufa kabala mambo wala so na ko makabu maboko kwa betia masikini kabu sikoyo occasion pesa kinga mukolo sama ngwana yako yemba ngana salaki wana alobi siko Félix tshaba nzembo yo propre parti o sama ngwana ko yemba komela yango propre siko ngana zoko na monstre monene ko sama ngwana yemba za wana sikoyo ozomona ezo yedenga sikoyo epeso makasi na makasi en même temps na longola frousse parce que okoki jamais ko poussa na pembe na bato loka ba sama ngwana wana ozaka normal non comme on a ezo ganga mingi mais non mais sama ngwana c'est pas n'importe qui vraiment moni wana ezali poka biso tozaka na ba documentaire te eloko oyo mama Shuna ezo boma biso toujours ba jouer à minene na foot mona documentaire ezate moni bakonzi ya mboka na biso o bazoka libako ya kolanda émission oyo documentaire basala ngona ba moyen bo pesa ba journaliste minene ba mama Shuna bazali wana tozana lelo ba radio top Congo ezana kisasa makambo ezali belé bo pesa ba ngombongo bato wana basala ba production ya sengeli penza balandela ba archive na archive lelo tozana ba chanter minene loko le voloko azana nuwana vraiment akoko témoigner makasi mais époque monene oyebinga nazwa problème on a vu na ngai donc na bosa na likamwana te na siti moko na okufa tozaki na garçon mona matete wana boye azaki fanatique makasi evoloko sikoyo photo moko ya evoloko akata eka na journal ata le photo evoloko ngana bi photo ezali bien na sepeli na photo yango na zuna chango na poche ngambina ate na otala ngosu bien mona nzoka nde type wana fanatique evoloko na nengo sana te yo kabiso ngai na ke na toilette ndenge zala kaka okeko sokola boye pa photo yango ekoi na toilette omeminga olena lokota ngo pe na kausa ngo bona nzongisela ye na lekisonga na mai na bizana ka photo journal mama na ngai ebisi ako aki muta problème aki muta bakisi muta makasi moyen te mutu mukebo eme moyen pe d'abord aza vient na yo et puis ozobanga pe kisi parce que ebike bakamota wana penza betaka na bato baleki na minene ozomona donc moyen ko sadana na biso na même problème moko eumela ta ba 7 mois OK maka na triangle so zunga kaka kaenga kachikaka omona alimso mo likofi moka na panzi photo wana donc na biso nazo problème ça dit eza pena boyeko donc etikala kaka etikala kité la bana déjà kotambola ndako moko na matete na tuna bozana ba photo voloko bo parce qu'il y a alinga ka photo wana oya journal ya kaka wana ole madesu na loso ya moto alobi kola mo musute yo yelanga kaka wana yo liaki bo ozongo nini osoliaki déjà osomeli déjà moto sengo sikoka madesu na loso wana do seka na posa bona mo musute ngani kaka oyo wana kaka tayo moko viviaka teta wato baka bafia kache makaso sa na na yo garçon wana komoneza yaki mazunda zatiti donc na yebiso déjà yazaki na ngana déjà ya diamba do bato ya kosoma diamba pana ozoma déjà sara mutango donc akoti na ta petit bongo ya melada betana Félix na parce que photo na ngai donc na problème donc parmi ba problème na zone vie yango wana photo evoloko donc luka timu comme susuka to yesa la paix photo on peut monana te donc pour mais ça y est journal il as des as elima salomo na journal nini po etikala mokena kenisko na journal wana na basiko ke bon bozala photo evoloko awa bona boye so maile wana za kité moni loko lobi wana ko ta boto wa humu wa ba bokale olukata ba nila mbungu wa tapero di wana bolukela ngaka ka journal wana so salomo journal wana peut-être na ile ngota original na ile penda ya ningi zalaki parce qu'on est dans le banini omoni biso ba artiste musicien omoni tukozana batu musubo nenga zo sepela nayo akope koboma mutu omoni akosala mutu mabe ngambo ko musutu kenena na werason na Afrique du Sud ba période ya kora
namoni pena motu alongoli blouson na ye atie na mabele alika awera son atambola anyata blouson na ye alors sokolaka pango te na vie quelqu'un bon donc ye so bala mama ba jeune wera son alinga de vie ba vie o de se voir nga vie tambola ka likola blouson obi ke elmo bo ba yango blouson eza ya normal to ngi comment voulez-vous motu donc tala niveau wera son alinga obligé anyata blouson wana on a ce que je montre là so kana ko tchana miser ce ko na ebité donc c'est pour dire que moni makambo ya politique makambo ya musique makambo ya ballet faut qu'on a archive na ba documentaire ba film faut ça la très attention parce que mutako salo mabe te que pour salir mabe mususu ya kale mususu pour lobi mabe pour artiste na yi bon on peut être vivant on peut n'attendre kala penza que non n'attendre nga ba mokili histoire eza nango ka eloko moti moi ezonga kaka yango na yango moi n'attendre kala n'attendre franco zaki parce que toucher franco batailleur batu ya dino ya kwiste batomboki o toucher pe kala Jeff bata Air France pe batomboki mais ezaka balaba ne kaboli bango mamango ba nango lelo te musique la violette penza na baza côté kuna musique pe mususu basi batomboki pour toucher artiste na bango ezama remandi lelo te papa nanga zo sepela maso zo ko beta mais bana mamba nanga bon c'est peut-être ça tout le monde note mon est seulement ça papa wimba na esengo ba soutenir bibi belé ba fait veke ze belé bon on a ndeko no kofi biso polémique te biso to ni bondeko kimia biso to wana ba souvenir ça te malamu penza tant vous allez kina ndeko penza tant vous opesa banzembu et collaboration na bino te ngonga mukeza ki ndenge nini oui ça dit que bon moni avantage émission toujours ça là tous en polémique te hein voilà parce que moni natanga la polémique même les caméras sont ya kondima ondimataire parce que ça polémique c'est vrai voilà pour mtatenga binga pe la zanga nanga ko so pouvoir kuna bi matondo bozo potala potala po biso to kan biso batu to kan sa ndeti biso to ibo sala mabe to biso ne to ko pinir motu mais nzambo atonda biso na atonda na bolingo motu mo ko yeba piniso ko leka yazate talaka esprit kanisi ke kanda tele mele kimi azenisi ka mukina mai ezo yoko so bula ngona ko so bula ngona te comment faut ebisa batu lingo bikisa bo se déplacer ponga koto yo ina cha mai te bino bokota na eloko moko ko mata ndete mais quand même ya epsaka nyowe quand même yebisa bango kuna kengana to sala likambo mais si mais batobaka na ko ndima mais si ko moni babika ka 8 personnes to ba 9 kasa ko ebisa bonga habita la moni koto yo eyinda bino bokende côté kuna na comme ça mvula kuna te mais a préféré achaka mai mokili mobimba izinda nawo ya ona le musu ka saneti non moni eloko na koloba moi moke pona ndeko na kofi eloko na sepelaki ezali nini d'abord kofi azali moto so ovani na bozo solo là en tout cas à moins que bozo na problème au passer bon moment parce que assez qui saka omoni yepé a sepela na solonga donc ça dit bozo seka trop plus que bozo s'ennuyer d'accord voilà nazagile musuna zongi na ndako omona tout cause à l'ensemble mais coup de fil sous omona neni mutango komi bien mais ce que obi ke boro wana idée wana mystique bozo solo la kaka et puis nga pesa ke elengezo silate elengezo silate ça dit que bozo solo la kaka makambo le kaka bien et le kona fona chango actif na ye voilà cause na bonne humeur humour azamuta humour azamuta humour moi ba blague moi ba taquinerie moi ba biloko wana sikoyo ngana na sape moto esprit wana donc là on s'est retrouvé de choses à qui moi si d'autres ko ba to ko balana vous comprenez ba makile ekutana ki foto ba bosembo ba ko makile ekutana ki na mutu oyo bozana yebuzoba moko ba yele pe moko eza bon parce que soki neti bozana moi si bozaba incompatibilité mais dondo moi été quoi on simbate et le ko wana yali très important et puis c'est un bon bosseur moni parce que faut lo bayango tant on a zo pesa nzembo ezana ndenge nzembo ezali mais tant on ya ko tchasu touche na ye et pesa ngo lengi mususu on comprend bien que non obi ke maloba c'est normal eza yo mais ce que yo ka instrumental ndenge sali o sali bina non orchestre munene beti awa yango no moni différence ezaka toujours entre moto zo sa la carrière solo na moto za l'orchestre donc vraiment moi je pense que vie na biso ba musicien faut se mettre dans l'orchestre parce que maïla oyo na oyo bosangisi pesi eloka munene
imaginons on a soliste le la popolipo lokola ba do a Congo donc bako ningisa penza donc yo ko ya na nzembo na yo tango ya tali ngomba mo habité na moni note wana to zawana yango te to zongo na note boy yo kana na accompagnement oyo yo mo non ça dit que ozo sepela kaka c'est là où j'ai compris que so yo ki banzembo ya Kofi tango zalaki nanu ye moko azoluka batu ya koluka pour ba accompagner ye na ba komina orchestre na quartier la terre bokiseni ya makasi sentir pena que non ou ezali je pense que loko wana inspiré kinga mingi na émission na biso tozalaka na tranche moko bana mambo bino boyebi bien comment nango za successful bana mambo na successful ndenge bino boyebi ezali nzembo oyo esilaka ngala te nzembo oyo ata mikolo eza kwa ndenge mama ngebe baka mimboto baloni na kati ya mabele eza kobota se kobota donc tokosenga papa Félix toke mosika te tobeti masolo ya collaboration na Kofi collaboration na papa Wemba na kati ya banzembo ya baartiste mibale wana pas forcément oyo pesa bango oyo penza yo sepela nango pezaka arrivaka te oza yo moko bokoki mpe koyemba ngo pesa lo esengo oyembela biso mwa kape nde yango katosengi esala biso bien makasi soko mpe bango mibale kosala bien banzembo oyo opesi bango te nga na lobi banzembo na bango oyo osepelaka nango mpenza oyo mpe kokoyembela biso awa na apela na succès futo sepela bon na nzembo olobi bien banzembo nga na pesa te oyo opesi te po yo yebi nzembo mo ya papa Wemba nakolinga nanga elue mama yo mama yo mabele mokonzi yo elue ya sabue mama yo mama yo mabele mokonzi lelo elinga lobi ya boya o mama yo nzembo wana na linga yango makasi wana zona jardin de Cambodia so bina bipoli na full donc ça dit que na évité nzambe a reçu que ça bateau mais na évité ce qui to se qu'on a agi nini normalement faut se qu'on a agi mon dit pour lier ça pour mais faut mon ande muto na sakana makolo da danse wala na ba sopala na bango ba pa téléphone wala na ma casquette rouge wala ma bele mokonzi aziza zinaza ozomona nenga zo kobina ozo comprendre te o robot obenini donc otali jado le Cambodge mama yo mama yo mabele mokonzi wana 77 ya bana mama tala kaka vraiment 40 combien d'années mais c'est le lengi bolingo ya ngai na sharufa mama suka olilita mama yebaka motema na yo tabu mawa na yo obosana te te mawa na ngai obosana ngai na biso place na solo barabini mais ezalaki bongo nzembo wana donc pour na ngai ezali parmi ba meilleures chansons ya papa Wemba bana mamba basengi bien poza bato mintondo ngaza baza bo ya mintondo wate bolu kela papa Félix bozo kele makampu quoi vraiment bozo kele pesa problème bozo kumanete na moko to mingi bozo la ekepete mais bozo kele problème ata binu moko ayemba kaka ya solo eto oyemba gandi mite na mega quand même na tune quand même papa nzembo akufelo mide akapela basengi oui mais eza mingi banzembo ya kala ya ata ba diva ata ba so kutu kuna tozala biso problème te biso to lingaka nyonso nzembo moko ya Kofi oyo na cité batubi bayebi yango dieme na bombeli yo eloko eluti talonga na zalango kombo bolingo yaka poche soki ezalaki oyo ya kobomba bolingo nde na bomba ndambo te ya motema voilà nzembo wana yango te nzembo wana ya nini ni wana eza na mayele moko na nzembo wana ya osakana nango te ya nini ni wana papa nya Vincent bala mambo photo ke lokola répertoire oyo ezalaka ma répertoire penza balolo mutima titre nzembo yango komona ngo nini bon boko makadia na ba commentaire comment nango nini nzembo wana ngala yebi yango te ba insister bino bozo kanga problème bolingo ya domekop nde motema bosani te ndenge lelo ebosani aokomi oluka okende otikanga
ngaiko na mipesa na yo ya koluta nalela papa ye nalela mama ye voilà c'est-à-dire que en fait elo touchanga na nzembo wana asala abeta ba style belé na kati eza ndenge banzembo lelo ndenge zala ate oreille musicale ezolobela ozo sentir que azalaki neti na jazz akoti neti na rumba akoti neti azo changer ba style nzembo na ye oyo impressionna ngai ti lelo naza so navandi nga moko nabi me nzembo esamaki yango moko bi mutasaki yango donc nzembo wana bana membre nakanisi mpona rubrique na biso succès fou boza comblé nakanisi na bandako ero bashite bozobeta bashite bobeta baboko ayemi nzembo akofi azala na problème na kofi te boni na biso bana membre nakanisi bozosepela lisolo na ndenge mwa moke te mais malheureusement tv ezaleka mangonga ngai moto osala boye tosoka nano awa lelo ebongo deuxième partie nango na koenchaîner na ye aoke te tozanika awa mais to retrouver ce pour une deuxième partie parce que TV surtout le singonga buni po kolema ngapi na kolema or masolo kito tozobeta bopenza ta bino moko on a préféré première partie suka awa et bon to enchaîner deuxième partie mbala sima bobo tomboka bino. Pactole Studio, Pactole Studio, Studio Nabiso, Banamboka, Studio Pactole, Studio Yayo, Yaye, Yangai, Yapiso Banso. Delvis El Salsero, Ayagana Yekaka Awa. Tozana Studio Pactole. O boyoka kana sango biso to komi awa juna jana na à la voix d'argent mutete mopatas pa studio ezali awa soko lingi o arrestre ngala zali awa na bana na ngai o boyebi juna family tozo ko arrestre kaka awa lolo mutima na leli Pactole Studio à mon côté tombona na biso ba studio na ba mindele na ba tumwindu na ba mvunzi bazo welela image sans loso Sambo Mambouma, Sama Kwanza, image propre, Lolo Moutima, merci. Le groupe Pactole, c'est un studio audiovisuel et un studio son. Pactole TV, une chaîne de télévision chrétienne. Pactole Office pour la création de vos entreprises. Pactole Vie pour les services à la personne. Pactole Production pour la production musicale et artistique. Pactole, c'est l'obsession de l'excellence, de la qualité et de la différence.